Shalom peuple de Dieu, shalom shalom, c'est chez Joami Bino, na pesi bino son beauté na kombo na Yesu Christ. Merci na bino nyonso bolanda biso na chaîne na biso oyo. Abanzi ezali kambo asika te oyo ezoleka na mboka na biso. Dernièrement tozi kokunda mosali na Nzambe, mama na biso mama Blanche Tunas. Liwa na epesi pasi mingi, epesi biso pasi makasi kobungisa moto monene lokola ye. Kotala mosala Nzambe azanga mwasi epesi pasi makasi. Mais toujours comprendre que lelo ekomi sujet ya kotiola ya bato misusu ya koloba mabe likolo nango. Respect des morts eza te. E bato bazoloba mabe likolo liwa ya mwasi ya moninga bao mosala Nzambe. Baza ta na mawa te. Ke moninga azoki likambo makasi ekuti ye. Ezopesa pasi mingi. Internet ekomi esika bato bazoregle bacompte. Eza malamu te. Eza malamu te, eza malamu te. Bandeko na ngai, eza malamu te epesi biso pasi mingi. Peu importe, ndenge nini liwa nde kokoyela. Eza liwa, eza mena bongisaka. Soki par accident, soki par maladie, soki olala pa kufia kei. C'est Dieu qui décide. Toi arrêter le epesa biso pasi makasi. Epesa biso pasi penza. Peuple de Dieu, bokosala kosabone te. Bokosala kosabone te na chaîne na biso oyo. Nazanga moko pe nazalaki ye na chaîne oyo, na chaîne na biso oyo. Ateki apesaki prophétie moko na église concernant kokangama ya pasteur Denis Lesi. Asolaki likolo nango. Pasteur le prophète Richard Molo. Sans plus tarder, na yabi invité na ngai. Bonjour prophète. Oh, bonjour maman Sylvie. Comment vous allez? En tout cas, Ngolo Nzambe za makasi. Ngolo Nzambe maman kande ngolobi. Nzambe na bolingo na ye na kosala biso ngolo. Merci maman. Ngolo Nzambe. Bon, merci prophète. La bengi sur la plateau na ngai parce que makambo ezoleka likolo na mboka. Yotala ngolo ya maman Blanche. Et puis si on se passe mille na motema. Moi c'est à mosala na Nzambe akei. Le nyonso ezolobama na liwa na ye na ba réseaux sociaux ezopesa biso pasi mpe arrestation ya prophète Denis Lesi vraiment ezopesa biso pasi mais nayebi eloko moko nalandaka na chaîne na yo oteya l'église oparlaka concernant arrestation ya prophète Denis Lesi lelo makambo oyo ekokisami nayebi te qu'est-ce que vous dites olobi nini likolo nango prophète toyoka nano yo olobi nini? Ah, merci. Napesi nano balandi na biso ya chaîne oyo obalaka très fidèle obalandaka biso à chaque fois tolobaka à chaque fois que chaîne oyo ezalaka chaîne ya édification la chaîne oyo ezosauve milimo ya bato. Merci maman Sylvie mpona invitation na yo obengisinga mbangu malgré nazalaki na makambo na osala me nayebi keso babenga na kati ya chaîne oyo nazala te vraiment kopase ote naleka pourquoi po tozali bamwinda oyo esali tomema lumière na kati ya ténèbre. Alors merci beaucoup mpona makambo totuna ngai mais je vais préférer mama soki tokokobanda na nzela losambo parce que makomi na Nzambe ezali kosenga na biso que avant toute chose fait toute chose de prier en esprit et en vérité. Voilà tokombonde le masque Nzambe na lola éternel Dieu tout-puissant topesi merci pour na moment kitoko opesi biso ya kosapprocher liboso na yo Nzambe pe liboso ya peuple dans le monde entier. Seigneur, nous voulons parler de ta part. Il est écrit, c'est poussé par l'esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Donc Seigneur guide à Saint-Esprit pour mon Nzambe pesa biso mayele et to Seigneur que pour tout nyoso wazolanda biso na moment o Nzambe a béni dans la émission na kombo na Jésus Christ. Amen. Vraiment merci maman Sylvie. Merci beaucoup pour la question wana. Alors na pesi bino motivé ni sala branché bino batozaka fidèle partager les oyo commenter et puis s'abonner sur nos abonnés parce que dans le bagage chaque fois et la chaîne maman la fille na chaîne et la chaîne oyo ezobiki sabatu ezo sauver milimo bato mama elo liboso na lingi na meka ko loba par rapport ya liwa ya mama pasteur
et Maman Blanche Tounassi. Je souhaite d'abord mes condoléances à l'homme de Dieu, le pasteur Marcelo, et mes condoléances à toute l'église, la compassion. Il y a attristé et attristé Kabinote, et attristé Bissonio ce corps du Christ. Et tant qu'un prophète, un serviteur de Dieu que je suis, n'a participé à quitter, mais dans l'esprit, nous sommes là pour soutenir le pasteur Marcelo, pour soutenir l'église, la compassion. Merci, maman Lala Sylvie. Je pense que dans mon rappelé par rapport, il y a un message et les caca. Je m'en souviens, il y a 3 mois passés. Il y a 3 mois passés, dans l'exarat Kilt Moko, il y a mercredi. Ils ont quand mercredi, ils ont quelques combats. Alors, je passais, et pendant que je coupais sa message, le Seigneur me parlait directement. Parce que le message, on appelle ça qui, c'était un message, il y a l'église corps du Christ, dans le Katakomo. Alors, quand on a passé le message dans la Katakomo, le Seigneur me montrait à l'arrestation, il y a un prophète de l'église. Mais c'est un message que Dieu m'a donné. Et par mesure de prudence, j'avais vécu ça même à l'internet. Papa na biso oyo technicien biso après ma peu pour l'excellent biso yango parce que soki na l'excellent biso message avant na banda je demande à notre technicien à l'excellent message peut-être à travers message wana mais na kobandela koloba peut intervenir na question na yo pe na invitation voilà to sengi vraiment na bino ba technicien beaucoup l'excellent biso. Pensez aux choses que je vous ai toujours dit. Laissez-moi vous dire que, comme le message que je vous donne aujourd'hui étant que prophète, je me tiens devant vous, peuple de Dieu, en voyant ce qui se passe dans les réseaux sociaux, comment les hommes de Dieu sont en train de faire des choses là qui ne plaisent pas à Dieu. Laissez-moi vous dire, je vous donne une prophétie. Ça sera quelque chose d'imaginable. Vous allez toujours retenir dans 2 ou 3 mois. Je vous donne ce message. Moi, je pense que les prophètes de Niles, on va l'arrêter. Pourquoi? J'avais eu son message même pendant que je priais dans mon Dieu. J'ai vu les prophètes de Niles, on l'arrête. Alors, peuple de Dieu, je sais que le Dieu ne m'a jamais. Amen. Quand le Seigneur donne un message, je me tiens devant vous, peuple de Dieu. Vous verrez toujours comment le Seigneur va exposer son serviteur. Amen. 2 ou 3 mois. S'il ne se répand pas, s'il ne rentre pas dans le chemin, le Seigneur va l'exposer. Amen. Il le dit qu'il n'aime pas le pasteur. Il faut qu'il rentre dans le chemin de la vérité. Amen. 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 L'escroquerie tient des hommes, même les prédicateurs. Denis Lessi, le pasteur de l'église Arche de Noé dans la commune de Limete, a été rattrapé. Il est parmi les présumés escrocs présentés officiellement à la population. C'est une affaire d'escroquerie réussie sur la personne d'un ministre honoraire. Chose grave encore, le chef de file Denis Lessi se fait passer pour les conseillers spirituels du chef de l'État et a abusé de la bonne foi de sa victime pour lui rafler de présents en vue d'une reconduction au gouvernement lors du prochain remaniement, à savoir une Jeep Amer, une autre Jeep 4x4, une camionnette, pour un total de près de $100 000. Il a réussi son coup avec ses complices, notamment M. Kassongo alias Bissimoué, qui s'est fait passer pour le chauffeur du chef de l'État, Thierry Maboussa, lui, le jeune frère du chef de l'État, et M. John alias Kabila Kanonge, un autre fils de Mouzé Laurent Désiré Kabila. Le service de sécurité avait mis la main sur cette bande d'escrocs il y a 2 semaines. Le ministre de l'Intérieur, Richard Mouyège, après une brève explication de fait lui faite par le général Oleko, les a remis aux cours étriques. Merci, je pense que pour tout le monde a bien mis dans le Seigneur. C'était un mercredi, je prêchais à porter. L'Esprit de Dieu m'a amené. Je commençais à prophétiser sur l'église corps du Christ au Congo par rapport au temps
où nous sommes et par rapport à ce qui se passe. J'avais parlé sur l'arrestation, il y a Denis. Je pense que au Bengisina pour la Makamoyo, tous en apposant tous en mouina mama, tous en mona samesa. Koloye swalobi, mouina bachaka mona samesa te, bachaka mo likola mesa. Pourquoi? Pour tenir gisana komubiba. Congo, ezanda kunanzambo. Il y a des enfants de Dieu. Nous sommes la lumière. Nous devons éclairer, aider le peuple de Dieu. Kebaye bakulane kenge makas. J'avais parlé sur la réflexion. Il y a Denis, la prophétie s'est accomplie. Alors, Nazalaka prophète par la grâce de Dieu, si je suis prophète, Nazalaka très humble, et dans l'état chaque fois la chaîne, je dis que le prophète du champ machine de l'éternel, les numéros c'est là, et belé bayebini, sokin zambe à l'obité, maman c'est n'allez kakate, sokin zambe à l'obité, alors, naïe, eza eloko mama tokomi komona lelo esala biso pasi makasi epe ezolakisa biso ke na kati ya église kodi Christ na Congo bolingo eza te mama bolingo eza te parmi nous les hommes de Dieu il n'y a pas l'amour. Moi je sais que quand nous voyons le pasteur Marcelo c'était membre du corps de Christ. As un membre du corps de Christ. Alors le pasteur Marcelo a une profonde douleur. On dit douleur le pasteur Marcelo. Et le lot nazomona azui douleur makasi namoni et comme si ya bonsu baleka bonsu comme ko zapeka ba prophétie na moment oyo akufeli na moment oyo musu kalobi o mama place ya bibeli non eza manque d'amour. Et ça manque d'amour. Moi je pense que Nabi Oya peut témoigner vraiment servante de Dieu. C'était une servante de Dieu. Je ne suis pas là pour témoigner. Parce que ça profite. Servante de Dieu. C'est quelqu'un qui était aussi très humble. Azaki vraiment modèle malamu ya kolanda ya basebele. Comment mutu lokola yene azaki eloko alikufa sikana mona mama wana na tia ko mona biloko ba tete. C'est-à-dire azalaki na orgueil mon côté. Azaki très simple. Azalaki maman moko malamu modèle moko ya ba maman pasteur pebele na kati ya mboka Congo. Alors lelo ils ont lokola nga les prophètes Richard. Papa Marcelo a joui douleur na kati ya motema ngana courage. Voilà. Aujourd'hui, courage au leki au compte de pesa. Ma message est pour qu'on l'homme de Dieu en public. Où est l'amour? Où est l'amour dans l'église du Congo? Où est l'amour? Yo leka. Ok, les pasteurs, il faut atteindre l'église corps de Christ. Par rapport à quoi? Par rapport où est l'amour? Même si ata ozoake na mbeba, il faut l'oukaye en secret au solo comme nous dit la parole de Dieu. Voilà. Kutana na ndekota mone na likambo. Solo la na ye. Mais ko exposer vie en nzambe en tout cas nzambe alingaka bongote. Il y a des fois nzambe a exposer ta. Sinon eza eloko moto komona vraiment bakangiye bililingi za wana bakangiye okima ndeka botolo bawa. Alors, je pense que le message c'est le bamaki. Soki ke batena ka compte. Ya maman biso to loba. Lokola biso to yebani nanu makasi te ba mona comme si mais soki batena ka compte ba message de pesa. Mais les Denis devaient même faire attention par rapport au message que j'avais donné il y a 3 mois passés. Est-ce que le message qui message mon message est véhiculé, quand il y avait véhiculé dans internet. Au moment je pense que l'église n'a pas de ce n'est pas un message. Il y a prophète du Richard. Au moment parfois moi na joie ah ouais au commissaire là. Na kolandango, na kosala tebuke. Nano ayebi bénédiction. Dans le message est amour. Et belé balanda kango et belé même dans mususu. Ba ko commenter ngo. C'est pourquoi na auto 5 qui va l'exception. 3 mois passé ça va. Alors Nzambe alobaki déjà avant. Yango wana nde ekokisa pourquoi Bibelobi est l'homme qui a désolé pendant ce que l'esprit aux églises. Alors, nous avons là, beaucoup maman pour l'invitation à Bino. Nous sommes là vraiment pour éclairer le peuple de Dieu. Je demande juste au peuple de Dieu de ne pas être troublé.
peuple de Dieu, Zala toujours na kata ma commune ensemble, Zala toujours na kata parole, tant que commune na moi Zamabe Makas. Zamabe Makas na ye awate pour critiquer bien mais na yende papa invitation. Il y a journaliste na biso, je pense que Matebele tant que ba yebiete mais Azam tout moko pe akobanda koleka. Nzambe asaya la kibino makasi la kutumisote mama na ngamba yebi se Christian ajo mama silve nemi vraiment comme qui se na yope makasi. Sinon merci beaucoup pour la invitation. Merci pasteur Pasteur Fischer. J'ai une question. Merci maman. Est-ce que na yeba pasteur Marcelo na yo église na ya pasteur Marcelo na yo est-ce que vous avez église sœur vous avez moins au ministère ya pasteur Marcelo? Bon, en tout je pense que Nazali, prophète Nazui appelle Nanda depuis l'année 2008 que Dieu m'a appelé. Là, j'étais frère, gagnant d'âme dans l'église ACV. Oyo, Ezokamba mana apôtre Alphonse Mukonde, Unande, Papa Nanga Molimo Kispekunda encadrement. Ezali église moko ils ont préparé épouse il y a Jésus-Christ pour l'église. Alors en tout cas je ne suis pas sorti dans l'église du pasteur Marcelo. Pasteur Marcelo c'est un collègue et c'est un père, c'est un collègue aussi. Aza papa, aza pe collègue na kata mosala nzambe. Sinon naza juste kaka collègue, alaka collègue pana na bili pe na église mais tous pour intervenir kaka dans ce question les a bien dans ce moment ndenge na salle le problème non tous hommes ici pas na nzambe na yeko défendre pasteur Masilote na yeko lobele tam sur la TVT mais na linginde ba na nzamba za la troublete parce que nous les hommes de Dieu ils sont n'est pas tous hommes za nzamba là so kaka biso ba za nzambe to komi ko parler ça bango to komi ko troubler bango alors yango zomona bazo basute bakende wapi bavanda wapi base confier na nani alors yango wana nde ekosala passe makasi comme ça passe makasi mais na kosenga na ba la troublete parce que loba marqué déjà et loba marqué na makuka na matesa de quatre que dans les derniers jours il y aura plusieurs prophètes. Il y aura aussi des faux Christ et des faux pasteurs, des faux prophètes. Je ne parle pas de quelqu'un qui est un faux prophète, un faux pasteur, mais qui est bananzam de baké banatangoli. Wapo salama kulu. Ozo kota wapi. Ocha mutu wapi. Wapo yoke oui place yoso. Et comme le parle histoire va se caser. Histoire à 10 vierges. Jésus a donné l'exemple parabole à 10 vierges. Alors que basi zuma se kazom. Bango nyoso 10 oyo balaki na posa bamona mobali ya libala posa na bango ezali bamona mobali ya libala so mama Sylvie posa na bango ezali nango mpe bien mpe bible elobi ke bamemaki mpe minda na bango nyonso 10 bamemi minda balaki na minda na bango oyo to tozomona mwinde eza parole na ntango tozoyeba soki place église ya malamu eza wapi église ya mabe eza wapi mpo okende koto baotia liloba okende koto baotia liloba nzambe si ya minda eza si ya parole mwinda eza parole alors ndenge bango nyonso bamemaki minda ezali si ya baeglise nyonso oyo eza na Congo mpe na monde entier alors différence nde ezalaki minda 5 nde bazalaki na mafuta 5 nde bazalaki na mafuta te mais Yesu adetekte bango alobi ke baoyo bazalaki na mafuta bazalaki baoyo ya mayele oyo bazalaki mafuta bazalaki ba essentiel alors ntango bakei la Bible dit ke mobali ya libala abandaka koumela mais ekomaki butu bango nyonso balali pongi mais Bible dit au milieu de la nuit on cria voici les cris. Alors dans l'obaka chaque fois les cris wana au balansaki ça le quoi trompette pour mettre dans les pas de l'église cris wana balansaki ça le quoi trompette pour mettre avant que l'église soit enlevée. Alors dans le Seigneur na bana na tango yo okoyoka pasteur ate ya bien oyoka prophète ate ya bien kozala séduit na côté ya te kozala séduit na côté ya te mais l'andande fruit parce que Yesu alobaki
Merci vraiment, peuple de Dieu. Je pense que peut-être que vous aurez des questions, vous aurez aussi besoin des orientations. Numéro nanga isawana peut afficher les colonnages il y a écran na bino. Oui, adresse pas de problème. Adresse église eza na niveau ya Makala, na Makala kota ropenga bana veninga ba numéro 2 na sawana. Référence ezali entre triangle et campus. Je suis là, je ne suis pas quelqu'un oh yala ko bunga parce que ba tebeli ba yindi adresse là. Alors, on a posé ta orientation, on a posé la question. Nous ne voulons pas que tu nous appelles à dire, mais Benga Bisso, vous avez plus de ma confirmation, vous avez plus de 243 89 87 59 834 plus 243 89 87 59 834. C'est le numéro, il y a prophète de Jean. Que Dieu vous bénisse abondamment, que Dieu bénisse cette chaîne, que Dieu vous bénisse Maman Sylvie, Zamenalola Apambolado Matas, je suis là pour vous. Dans mon yeux, pour bien habiter au Yakaka, pour que tout ça est la Zambé. Je crois que vous allez que pour la Colanda Bisso. Les prophètes, les chaînes Nimi, la chaîne Nabisso. Les chaînes Oyambaka, Basala Zambé, la chaîne O, et si la Lola et l'Obaka Makamba vérité. Oyo lobby, pe ekokisami, pe emonisami. Et vous allez belé, vous abonner, vous liker, vous aimer, vous commenter. Nous sommes là pour vous. Mais ngana bino pona mkwala yoto suki wana. Ciao.